immédiat. Aimez, partagez et abonnez-vous. L'État, la bourgmestre, le chef de l'espace, l'État. Donc, à Rokugo, choix ça. Kabamba, ça commune à Barumbu. Lopango bozongo na liboso na biso na mire kangami na egal eza lopango etongi papa oyo atongi lopango na ye na likolo ya caniveau donc otala bino moko caniveau vraiment yango oyo ebandi awa na se oyo nyonso bozomona caniveau donc ye aye vraiment atongi lopango na ye. Regardez, d'abord intervention papa oyo atongi lopango na ye likolo ya caniveau oyo ozomona caniveau yango oyo cher internaute kozaza mabe o deux poids deux mesures non regardez vous-même et tout d'autres réaction ya population côté oyo réaction population côté oyo bana natif ya côté oyo nde bayebisi mokonzi ke gouverneur tala moto atongi lopango na ye ozomona bien likolo ya terrasse tala likolo ya terrasse ebima ti wapi bondeko na ngai ebima ti na progrès vraiment ok
Nyoka, nyoka. Bandeko balingani bana bayimboka Kinshasa tokomi déjà na Hôtel Félix et tolobaki yango politique ya 2 poids 2 mesures ezali te. Gouverneur a ville ya Kinshasa azali kobuka moto nyonso oyo atongi na balabala ya l'État, moto atongi likolo ya caniveau balobaki bakobuka et exception ezali te. Mais tozali kopesa longonia na bana commune ya Barumbu. En tout cas bon marché bolakisi que boza matuka boza souple et tokuti déjà baimboka basi bamilongo mingi basi bamilongoelaki basi bamibukelaki. En tout cas longonia mpenza na bali Barumbu na oyo bozali kosala bozali komona bongo wana liboso ya Delmas Tacos okomona ndenge ezali kolongwa wana mona bato oyo ezali bongo liboso Hôtel Félix bokomona bongo na nsima bulldozer akosimba te mpo azali na ndelo. Mais oyo nyonso ebimi liboso eye koampeshe ville ya Kinshasa bomoni bongo asala mosala na ye. Et tolobi bongo tozalaki na accompagnement ya la police bomoni bongo général Kasongo asili bongo kokoma na baelema na ye bazali koaccompagne vraiment mosala oyo kotala. Mbote mama. Mama, pasi na motema komona ete bakobuka bino bandako. Message yo ezali. Message nangeza. Balingaki ba avertir biso avant toza ba précaution. Te, parce que si ça te l'autre côté, baeka kobuka. Lokola oyo, eza ba mesure ba tozala ba garantie na bango. Soki tosa ndenge nini. Tokobikela ndenge nini. Ozalaka na fin du mois, bango nde bapesaka biso mbongo. Soki tokosuka wapi? Papa Kisekedi likamni osali biso boye papa. Totia motema na élection leka ozo tuka biso suli tema boye. Eza kitoko te. Eza ba tema pasi. Tokende wapi? Tokende ba pepe. Mama tika nyo lupango. Sikoko kende wapi papa. Yo yebisanga na tokende wapi otala biso na likambo oyo. Leka na yo. Eza kate.
La démolition de la construction anarchique au Union so et Nanzela et d'aller sur la public Toyel les loyaux tout ça la démolition dengue tout ça est communiqué awa na Afrique Savubu qui doit continuer na université pour continuer en Tilobi
awa ezali ndako ya général moko, c'est-à-dire que na Congo ya Fati Béton intouchable baza suscité oyo ezali ndako ya général nayebi komona ete mais nayebi kaka eza ndako ya général atongaki na plus public naza mwana bandal nabotami na bandal nakoli na bandal awa esika oyo d'abord atongi likolo ya bakanivo atongi mpe likolo ya emprise publique donc bana nyonso ya banalungwa bana nyonso ya kisasa oyo bayebi banalungwa ndenge ezalaka banaye kolela ntango nyonso depuis tobandaki opération oyo bayebisa biso tokobuka awa ezalaka mpe mokano na ngai nasengaka yango epai ya tata mokonzi akisanga deja autorisation ya kobuka esika oyo wana lelo na ye lelo na ekipe na ngai na ministre ya environnement ya ville de Kinshasa na baekipe ya mopeto mpona kobuka esika oyo tokokontinue avenue Inga mpe lobi tokokontinue na avenue Université, c'est-à-dire que intouchable azali suscité na kati ya mboka Kinshasa. ASTV Media, aimez, partagez et abonnez-vous. ASTV Media, aimez, partagez et abonnez-vous. ASTV Media, aimez, partagez et abonnez-vous.